Mwana oyo abibisaka musala ya zabolo na kati ya Yesu Kristo. Nzambe asalaki ete bikila munyoso oyo bazalaki na etando ya mabele balimwa, bamba na bato, tina bibwele, pe na banyama oyo bangulumaka pe bandeke. Bango nyoso balimwaki na mabele, etikalaki kaka Noa na ba oyo bazalaki elongo na ye na masuwa. Genèse 7:23. Bana na biso, tozali bana oyo tozali na bomoi ya Yesu Kristo, Masiya oyo ayaki lokola momboto ya mwasi ya Genèse 3:15, boyokani oyo Nzambe apesa. Pe ezali na likambo oyo tosengeli kosala lokola basusu, ekozala nini? Nabotama na lisumu ya ebandeli, ezali na Satana, Zabolo, oyo azali naino kosala mingi na tango ya lelo kati na ngai. Satana azali mobulu, pamba pe molili oyo ekweyaki na mabele oyo sima ya kotelemela Nzambe. Pe Satana akoti na nzela ya esika moko kati na ngai. Ayibaki kaka te, kasi abomaki ngai, abebisaki ngai, pe amemelaki ngai kozanga kondima pe mobulu. Ezali na tina oyo nde okati ya Genèse 3:15, Yesu Kristo, Masiya, mokitani ya mwasi, ayaki pe anyataki penza moto ya Satana po na libela, yende atiela bato mokakatano lokola moboko. Mwana ya Nzambe oyo azali na boyokani na Nzambe, asengeli kosala etumba ya molimo po na kobimisa ngenge na koswama ya nyoka ya kala, Satana, na koyekamaka na kombo ya Yesu Kristo, molimo santu ya Nzambe, kaka lokola Matayi 12:28. Soki tolongi te ngenge ya mabe oyo eutaka na koswama ya Satana na kombo ya Kristo, tokobika pasi ya Zabolo oyo akosaka biso na kolela pe koganga mikolo nyonso. Na yango lelo tosengeli totonga bokonzi ya Nzambe na lolenge pe bokonzi ya kozala bana ya Nzambe na kati ya Kristo. Nazali mwana ya Nzambe oyo andimi kombo ya Yesu Kristo. Sikawa molimo santo ya Nzambe azali tango nyonso elongo na ngai. Nazali mwana ya Nzambe oyo azali na boyebi ya solo solo ya bokonzi ya Nzambe, pe abebisaka mosala ya Zabolo oyo ezali kotungisa ngai. Nazali songe ya bopanzisango malamu na bamboka nyonso. Na Genèse 7:6-24, Noa atosaki Nzambe na kolobaka iyo Nzambe na makambo nyonso. Atako Noa atongaki masuwa monene kolanda mbula 120, amilelela te, agangaki te, amilungisaki te, pe abetaki tembe te. Abengaki se kaka kombo na Yesu azali Kristo, elombe ya Genèse 3:15, oyo anyataki moto ya Satana, oyo azali kosalela nguya ya lisumu, liwa pe lifelo. Biso pe tokotatola lokola Noa oyo asimbaki boyokani na ye na Nzambe. Yesu azali Kristo, nazali mwana ya Nzambe. Mikakatano nyonso esili, Satana kende, tondisama na molimo santo, topanza sango malamu bipai biso kimo na basuka ya mokili, na kozala motatoli na ye. Yeah!
Bato ya tango ya Noa bamonaki ye kotonga masuwa moko monene likolo ya ngomba molayi pe bato nyonso basekaki ye. Moto moko te atiaki ata likebi na masuwa ya Noa. Tango elekaki pe tango Noa asilisaki masuwa, Noa azalaki na mbula 600. Engebene liloba ya Nzambe, Noa atiaki banyama ya ndenge nyonso, bandeke pe bikelamu nyonso ya bomoi na masuwa ya mobali to ya mwasi. Pe Noa, mwasi ya Noa, pe bana ya Noa, Seme, Shame, pe ya Feti, pe bokilo na bango misato ya basi, bango nyonso bakotaki na masuwa. Pe Noa agangaki epai ya bato po na mbala ya suka. Sikoyo mbula ekobeta makasi, bokota na kati ya masuwa, kasi moto moko te andimaki maloba ya Noa. Noki te, mbula makasi ebetaki longwa na likolo, shwa. Pe liziba moko ya muzindo ebimaki na mabele. Mbula makasi ebetaki butu na moyi na buumeli ya mikolo 40. Mokili mobimba ezindaki na mayi, banyama, bato, pe bangomba nyonso ezindaki na mayi. Kasi, tango mbula ezipaki mokili mobimba, kaka Noa, libota na ye, pe baninga na bango, nde babomba maki na kati ya masuwa. Na mikolo ya Noa, bato bayebaki te elaka ya Nzambe ya kokima makama, bilakeli mabe, liwa pe kosambisama oyo ezali masuwa ya lobiko. Na suka, babendamaki na libebi ya seko na moto oyo azali na nguya ya liwa na kobika kase po na kosalelaka misala po na zabolo. Na sima na poso oyo, mokonzi ya solo oyo anyataki moto ya Satana, nganga Nzambe ya solo oyo asilisaki mikakatano nyonso. Mosakoli ya solo oyo afungolaki nzela ya kokutana na Nzambe na misala misato ya Kristo, kokoba kobunda na molimo mpona kopanza bilakeli mabe misato na nzoto na ye. Tango bokobanda bitumba ya molimo, boyengebene mpe nkembo ya Nzambe ekobima penza. Nde boye na pamboli bino mpo na kokoma mwana oyo asimbi boyokani pe akokisaka ndoto ya Nzambe pe okoma songe na molimo oyo abikisaka bikolo 237 na mokili mobimba. Nzambe mozu yangu ya nyonso, matondi mingi po na kopesa biso etinda ya kobebisa mosala ya zabolo na kombo ya Kristo ya Genèse 3:15, lokola mwana oyo asimbi boyokani na ye. Tondisa biso kaka na molimo santo po te tokoka kosepela na bomoto pe bokonzi ya bana na ye kati na Kristo, pe kokoma basonge na milimo oyo bazali kolota tango iso bopanzi sango malamu na mokili mobimba. Tosambeli okombo ya Yesu Kristo. Amen.